Oui, bandeko ba bolingo de partout esika bozwami, bonsoir, bonjour, ça dépend ya heure epesi opportunité ya komona ngai lisusu liboso ya ba écran na bino, eh, bao bangai, bao balingaka nga. Fatou est toujours là en bon et due forme. Là on a nake kopesa susu. Nzambe na nga merci ye nde mokonzi ya pema asali lisusu ke nga no tomona na susu na mokolo ya lelo. Et là, avant de commencer notre mission, je salue les boss Kashimani, Motema ya Mama Benalemba, Bolamu eleki ebele, et pourquoi pas Jikemba ya Mobala 2 mètres. Maître Jagger Maele Bibende wana baza Fatou. Et je remercie bato nyonso balingaka nga, na bo balingaka nga te. Là, je suis avec notre invité. Je suis avec notre invité. Naseka nanu mpo nga mona okelenge mambo tokosolola awa esanga déjà bien makasi. Je suis avec notre frère qui fait toujours le théâtre oyo aza toujours na kati ya monde ya art ya comédie. Et là, cameraman na biso akofungola biso tomona ye ensemble mpo toyeba kobeta esu masolo totuna eza likambo nini. Merci beaucoup à Tieso Tiaso, mon ami de tous les temps et de tous les jours. Wana toza na invité na biso, bomoni Francis Lumbala, le président Francis Lumbala, nabengaki charge arando. Quant à moi, je lui dis déjà bonjour. Bonjour, bonjour Fatou. Ndeni comme toi? Oui, ça va. Hein? Eh. Ça va. Mais aussi, c'est comme bien t'es. Francis Lumbala qui sait, il est pas là qui. Francis Lumbala qui sait, mpe azalaki? Oui, il est pas là qui sait, il est pas aza là. Obi azalaki? Nazalaki. Ah, ozalaki. Donc ce qui naza déjà nazala rappelé déjà. Ouais. Naomonaka na bandeko na biso mopanzi na comprendre te. Nous allons le découvrir là tout à l'heure avec vous ensemble, mes chers abonnés. Bosabonner kaka, bosabonner kaka. Namoni ona bandeko na biso. Ouais, baza ba artiste non? Vous avez ba artiste. Ya groupe nani? Baza bana ya groupe Notre Futur. Ah, Notre Futur ya Notre Futur, il y a président Francis Lumbala qui sait. Zézi. Oui, là, je suis avec notre frère Francis Lumbala qui sait. Aza na ba acteur na ye mibale oyo bomoni de gauche et à droite. Nous allons découvrir tout à l'heure là. Parcours non non ya ndenge nini parcours non parce que tokokoma tokofanda mpenza wana parcours na yo, Francis. Ouais, merci, merci vraiment na question na yo. Parcours à Francis Lumbala, qui sait. Ouais, Francis Lumbala qui sait abandi vraiment carrière na ye epai ya mama na kopesa mbote place azali vraiment Bijou la Reine na Le Temps de la Grâce, place na bandi théâtre na nga wana. E kolongwa na nga Le Temps de la Grâce, naye koya na Planète des Stars epai ya Claire International. Donc après pas Claire International nde naye koya na groupe Sans Souci d'Afrique, place vraiment na wumeli yango, place wana fandi nasali ba 7 ans na groupe Sans Souci d'Afrique. Parcours vraiment ya Francis Lumbala yango wana. Après groupe Sans Souci? Après groupe Sans Souci, lelo président, hein, président groupe Notre Futur. Non, Francis, oh, après groupe Sans Souci okomaki na Vie ta Vie, osote. Ah oui. Vie ta Vie nde. Et Francis Obongo. Et là, quand je parle de Vie ta Vie, j'en profite à saluer mon frère, hein, mon grand frère Omar Ika Bongo, président du groupe Vie ta Vie. Et pourquoi pas ma copine Martins, Vala Martins, moi c'est à Pembe. Et là, je vois notre bébé Winner Kabongo. Nous avons na Vie ta Vie, sauté. Non, na sauté te, nayebeki na oya place wana. Te, oye te, il fallait déjà tomber tout na parcours. Oye na parcours non complet. Osala yango complet. Fatou, nasala yango complet te. Pourquoi? Parce que na répondre kaka na question ya liboso, parcours kaka nano yo nabeti na parcours mokolonga groupe Sans Souci nde naye koya na groupe Vie ta Vie epai ya président nango Mari na ndobenge. Groupe Sans Souci olongola suni? Non, na groupe Sans Souci vraiment, omoni vraiment na groupe Sans Souci so tolongwa eza parce que barespecta constitution oyo mokolo nango papa na ngai Mathieu Matondo Sans Souci. Père son âme qui n'est Père plus son avec âme. nous. Place azali vraiment molimo ni mpe ma toujours na Atika nini kimia. oyo barespecta te? Banorme ebele, babloke ebele atika na groupe. Ata moko? Oui, ata moko. Na groupe Sans Souci ezalaki vraiment, par exemple so okoti groupe Sans Souci po oleka vraiment na pièce, po oleka na pièce, faut moto otravailler. Mais lelo groupe Sans Souci ekoma so oyoni kaka lelo batali kaka boye, eza na bato bakomisa groupe wana lokola bilanga na bango. Atali ne kaka bi te yo yaka lelo koti elobi oleki. Non non, nazwa rôle parce que na soda. Francis Lumbala Kiset, na soda. Wana eza ti lelo. Groupe Sans Souci po mata na tatami faut ba obeta libaya. Non, c'est loin. Tu dois te respecter tout d'abord toi-même. Ezalaka bongo. Soki loi wana ezalaki vraiment na ndimi te biso nyonso tonga tolongwa. Bolongwa na ba raison na bino. Non non, place discipline eza tofanda place discipline ezali. Groupe Sans Souci eza discipline te. Ah Francis, c'est quoi ça? Moi-même j'étais là-bas. Groupe Sans Souci ezala na discipline na makasi. Fatou, groupe Sans Souci eza na discipline. Na époque na bino. Bon, ngai nayebi ke eza na discipline te. Mo ntango déjà bolongo de eloko ezalaka basalaka bosali yango te. Bobebisi déjà discipline. Non? Mais eloko napesi nayebi so sikoyo nakoti groupe lelo surtout si naza mwa mwasi nakoti groupe lelo donc après une semaine naleki mbamo na, na, na jouer peut-être pas yebi mpo ojouer mpe te mais tellement nkombo ya Sans Souci ekoki jamais osila na mokili yango moni nkombo eza kaka groupe en réalité makambo eleka so na kati eza su yango te. Ok, groupe ba réalité makambo ezoleka eza susu na kati te ndenge elobi Francis. Parce que Francis, après avoir kozala source na ba mabe na groupe Sans Souci ezalaki bongo te. Ce qu'on a vu ta vie. Lelo osali groupe na yo moko komi président. Ce qu'on a vu ta vie nini so ya mabe ezalaki kuna. Constitution nini oyo ba respectaki te. Non, na vie ta vie eloko mabe eza te eza kaka ke mwana akoli ayebisi papa na ye papa ngai nakei na ngai naluki nzela na ngai. Oh, Nzambe na nguya. Francis okoli. Oh. Fatou, nakuli ntango moko natamboli ja na chef na répétition aza wana natamboli natamboli na mama sociale na ngai aza wana seke nakoli. Bosololaki na président mama Rika Bongo ke nakoli nakei. En fait, aza papa. Studio na nga. Aza papa. Wana aza papa na nga. Bino bozala kaka aza papa. Soki aza papa, fallait ofanda na ndako. Mikolo mpe baliaka fufu ya papa. Papa nano azwi passion te. Sapa nana balambelo fufu. Papa na osola na ye. Nano osololi nini te papa temps eza bino papa azalaki trop occupé papa azo occupé osakana te nayebi soki mikolo tu papa aza trop occupé na nini. Oui, papa nanga asala mosala makasi ya oyebi ke na Congo mobimba toka na mwa mobali moko oyo osi azwa incarné roi lokola Omar aza te. Mais Francis, normalement mpe na ndenge ozalela ye na vie ta vie okokai mpe kolongwa te. Eza na eloko esali ke olongwa na vie ta vie. Oh, nakolongwa te mpona bakanganga kuna. Francis, oyebi ke ngai na émission na ngai na plateau na ngai nalobaka vérité. Ngai nalobaka vérité na bangaka na ngai vérité te. Loba nano. Mais oyebi eloko olongolaki kuna. Non non, nga vraiment nayebi eloko nalongwa na groupe Vie ta vie ya Omar Kabongo ozaki nakoli. Nakoli. Okoli na groupe ya Vie ta vie osali pendant combien, osali combien de temps? Bikokola na nga eza carrière na nga bana bandi théâtre na 2008 ti lelo. Bandi carrière te, obandi oleki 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 soki pe sanga mais ndozo pe sanga ya ba groupe. Mais ce qu'on a vu ta vie oumeli te. Vie ta vie, est-ce que c'est fêté anniversaire? Et fêté déjà anniversaire, on a fêté na Vie ta vie déjà une année kuna. Anniversaire ya Vie ta vie, oui. Vie ta vie qui kokisi autant de. Na fêté déjà une année na Vie ta vie. Nga na fêté une année na nga na Vie ta vie. Groupe fêtaki ou bien yo fêtaki bonne année? En fait, groupe mobimba to fêté une année biso nyonso tout. Na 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 papa nango Marika Bongo. Oui, les cas donc après te répétera non. Eza pasi pe mawa mpona biso ba comédien eh Nzambe na nga Francis ofandi no pas président Omar Kabongo azalaka na ye bien toto moko simple mais opréféré noka osala groupe oyebi ke groupe ele eza charge makasi eleki charge ya motuka. Non non, ye moko ayebi ke Francis aza aza moto ya charge. Ye moko ayebi. Ouais ouais, ayebi. Mpe ntango mosusu nde eza mpe soki okome bokomanaka mpe suse bolobanaka mpe suse. Non non, nakoki na vie ya ba comédien yango wana. Fatou omoni Omar Kabongo nakoki jamais kozala na ba ba rancune na ye. Quand je vous dis que c'est mon papa, donc ba groupe nyonso naleki na na papa eza Omar. Donc bosololi bien oyebisi ke nazwi na nga. En fait, wana ino tosololi nde te. Mais aza papa. Nasali a comprendre que mwana na nga koli. Ye moko a comprendre que ah te mwana na nga koli. Ah Francis obombi nora. Non, eloko eza te. Te obombi kaka. Non, eloko eza te. Eloko mema te papa nango Marc Kabongo. Non, sa fierté na ye non. Bakoko ne bango yo non sa fierté na ye. Mais oui. Bakoko Omar bango ye yo. Ba sa fierté ya Omar Kabongo. Oh, non sa fierté ya Omar. Non sa fierté ya groupe Vie ta vie ya Omar Kabongo. Parce que naza nazalaki l'un ya ba acteurs ya groupe Vie ta vie. Est-ce que lelo soki film eza na Vie ta vie bako intéressé pour ya ko tourner? Oui, maintenant cela dépend, il y a casting, il y a metteur en scène, il y a moto aza casting. Kokende te ke cela dépend ya casting, de toi-même d'abord. Est ce que oza sûr na ndenge bozalelaki, na ndenge osali groupe na, okomi mokolo, obimi suki ya pembe, ke soki film moko boye bakobenga mpe baintéressé yo? Oui, naza sûr. Ranki na motu te kuna? Non, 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 na Vita. Parce que ngai nayebi, ntango groupe Sans Souci, président Omar Kabongo asali Vita Vie, ezalaki babenda bika, ekomaki Francis o na odémarre na baémission, président Kabongo nde abanda kotya na se, oyebi? Non, wana collègue na nga, président ya groupe wana, place azalaki nde andotambola, andosala mabe ya groupe, ya groupe Sans Souci d'Afrique. Nde abanda osala mabe? Ouais, mabe mo ekotaki ebele, balingaki mpe bameka mpe koloba na papa nango mari mabe. Ntango nazalaki na kuna nata ndako, mwana moko tatika bamaki papa na ye, nakoki kotika te balobi papa nango mari mabe. Donc il fallait kana intervenir, eza bongo te. Na Vita Vie, mais eza bongo te, bato nyonso oza na bango relation normale? Ouais, Vita Vie, natiki bacollègue nyonso tout calme. Relation kitoko? Oui, tosolaka na bato nyonso tu. Nasolaka na Serge Luye, aza na Vita Vie. Nasolaka bien na Miriam Sulayabu, chef ya Vita Vie. Nasolaka bien na Yves Mavinga. Bayebi ke osali? Nasolaka bien na Joël Mayunda, bachef bayebi, sans oublier ku secrétaire Francis Ungina. Nasolaka na bango nyonso tout bien, bayebi ki ye nasali groupe, bayebi ke Francis Lumbala Kiset, il est le président du groupe Notre Futur. Ok, le président Francis Lumbala, le président du groupe Notre Futur. Dans Futur, on a vu ça bien, n'est-ce pas? Oui, lobi na biso. Ok. Est-ce que sur démarré déjà ba tournage? Oui, Francis Lumbala azo entamé déjà au deuxième pièce, yango azo entamé. Première pièce PC elekaki. Après, c'est le titre Zayn. Les fruits de l'abandon. Eh? Les fruits de l'abandon. Les fruits de l'abandon, allez-y comprendre pourquoi on a titre wana. Otiango pourquoi? Non, natikeli bango bango ba juger, non, napesi bango titre, basala analyse sikoyo, mais pourquoi tie titre oyo? Bango premier film esi eleki, parce que là okotaki mpe. Oui, premier film ezalaki Les fruits de l'abandon. Pourquoi Les fruits de l'abandon? Nga azalaki fruit, naza fruit, non? Omoni nzete oyo, plutôt fruit oyo, soki en fait fruit eza eutaka na nzete, nzete wana soki ose baabandonne yango, bakipa yango lisusu te, bosundo na bino nzete na surtout ke eboti sikoyo mbuma mwa kitoko, bato bango otala yango so bamolia. Siko acteur principal yango babandonaki wana nani yo? Non, oyo azalaki acteur principal, actrice principal babandonaki, actrice principal babandonaki ezalaki ye ya mwana na. Babandonaki na famille? Non, baabandonne na famille te, babandonaki epa papa ye na mama na ye. Ntango ngai okola, bayo découvrir ki abimisi bafruit, papa yo regrette: ah, ata mwana ngai na abandonnaki. Mais Français, oyebiki ngai na assure na yo te, parce ngai nayebiki ozala rando, ozala moto ya baproblème makasi, oyebi yo moko, oyebisi. Non, nga naza moto ya problème te, nga so oluki nga nde problème. Poko ça susi déjà mabe Vita Vie, ah, il faut na vérifier, hein. Non, je vous assure que na Vita Vie, problème vraiment eza te. Ozala na bamakambo boya yo moko? Te, ntina obeta se te, na otelema vraiment, nalobaka Vita Vie problème eza te, seke problème eza te. Vita Vie, c'est ma maison. Donc osepeli okaki okoli osanoko? Oui, na santé vraiment ke nakoli, nakoli. Omar Kabongo ayebi ke nakoli, ye moko tanga atikela nga bacharge mosusu avant ke nga mona milongwa. Asante jaki abi ete okoli déjà, mais ye moko ayebi, papa na ngai mo ayebi. Tofanda une fois, abenganga, abi nanga: Francis, yaka na palin. Naye chez ye na ntongo. Azala moto ya malamu. Ouais, naye chez ye na ntongo, totambo, tofandi, ayebisinga te naope to charge moko boye ya place moko boye, osaleli oyo moko. Oboyi? Acomprenait ke nakoli. Oboyi? Nga soki nasiki papa te, nga na préparé eloko moko. Ah, Francis, okosanga, naboyi na nga. Olanda émission. Eh, Francis, toyebani, naboyi, tika okosanga. Francis, nga bakosanga te. E okosanga kaka boye, Francis, ya solo wana nasali yo nini? Omoni. Keye na ngai ya polele ko. Te, naza na conseil mo bapesaka nga mingi epa Inès Bayende, la fille de grâce na Suisse. Inès Bayende, la fille de grâce, ayebisaka nga, alobi: Francis Lumbala, Omar Kabongo okoki jamais koloba mabe na ye. Moi, je sais bien Omar Kabongo et je vous dis, je vous assure, Francis Lumbala qui sait, je fais la fierté du groupe Vita Vie. Soki lelo groupe Notre Futur ezo exister, c'est parce que groupe Vita Vie ezalaki. On a wuti na groupe Vita Vie. Donc naosala fierté ya Omar Kabongo. Siko seki d'autre part odécevoir présent Omar, parce que alingaka mpe so titre moko boye, oabandonne yango, oboya yango, omoni teke eza déception. Non, non. Eza déjà manque ya respect envers papa na yo. Te, eza lisolo. No, papa baswala na mwana. Papa so apropose mwana, mwana na bezo okende Londres, nga nasi papa te, funa akendeka États-Unis. Bon, oyebi ke Kabonga bando okipe baartère bien vite à vie. Est ce que yo mpe baartère na yo position? Oui. Bazwaka mpe baza batransport? Mais je ne pense pas. Oh, non, nga si nalobi ezalaki nakoteli bango, ezalaki nakoseli bango. Mais naza na bango awa, bazwaka yango. Ah, Francis! Oh, mais na obomba te, naza na bango sur place. Mais na vie te, ozalaki bien, Francis, ka pamba kaka yo moko, ka pamba. Nabi boye, Fatu, naza na bango sur place awa, bazwaka se bazwaka te, baoloba bango moko. En fait, naokosa yango makambo te. Nga babateli nga bien, Omar Kabonga abateli nga bien quand même. Mami, bonjour. Kombo? Kombo na Diamant. Diamant. Oui. Oza na kati ya groupe? Notre futur. Notre futur. Avec président Francis Lumbala. Ça se passe comment? Très très bien. Nabi bozalaka te. Kitoko. Ondimaka lelo, lobi ye mpe koleka susu ao te na longwe kuna, Francis kutu asalaki bo, azongisaki bo. Bon, na flatté papa te, donc kuna vraiment makambo ya kitoko. Bozwaka mpe batransport ya bien? Po transport nde makambo. Transport nde makambo, tozwa transport normal. Eh, Oui. Odemere kaka na yo kolonga te? Non. Ya mama sosala olongwa ndeni. Omona kaka boye o akotiaka na président. Te, Te, oyo kaka akotiaka na président, président atiaki mpo abora président. Te, biso makambo te. Omar alakisanga makambo wana te. Omar atika kosala ngo te, bongo na osala ngo ndeni? Oh, mais babaka mwana akopiama papa na ye. Papa déjà oloba. Oui, mes chers abonnés, mes chers internautes, allez-y comprendre, là, c'est l'ambiance. Je suis avec Francis, collègue na nga, na mopanzi boye, j'ai encore un autre frère, hein, Torosola, peut tourner en opposition. Chef à répétition. Oui, chef à répétition yo wana. Oui, présente-toi, bonjour, chef à répétition, na biso. Bonjour maman. Position. Ah, position eza nango vraiment kitoko. Position eza vraiment bien, pepele ya grave eza mpenza te. Président qui peut bien. Bon, par là bajugeaka te. Ye pe neti oza na elongo osala groupe lobi eh. Bon, omoni Oza na elongo osala groupe lobi. Omoni, art ezalaka ambition, kaka ndenge Kisete alobi, azalaki epa président Omar, ekomi na ngonga oyo mwana akoli na palais Fab Masaya ye. Bino ata bokoli te, bokendaka kaka. Olali libanda ya malili ya libanda ebeti yo na kaka mwana yo. Ebele tomona ozongi. Bona bavictoire abimaki na lwenge, aki obota ebotabota, azangi palais, afaze na bana na victoire. Bazonga, bazongaka. Tema solo eza mpenza pepele ya gravité. On est des responsables, esika baresponsable bazali, baaventure mpenza ya grave ezalaka te. Ah ouais, je t'assure. Eloko nini okoyebisa na bafan mpe bafanatike oyo batandaka bino na bafilm? Bon, bafani na ngai, bafani ya Notre Futur, bafani ya Kiset Francis Lumbala, charge oyo azalaki, donc bayebi ye esika azali, afutaka te, abwataka te. Eh, mais aza maître ti toboyi komisa titre ya kimaître mpo baloba aza kogeye, tobomba ngo. Maître Kaka ya judo? Te, na misala ye, mosala eza judo te, amaître na misala na ye. Donc mwalimu? Te. Molakisi? Ye mpenza aleki na bamolakisi wana, donc aza vraiment maître supérieur. Tobombi ye, biso toza wana, makambo eza kitoko. Opesi kombo te, eh? Bon, kombo na ngai ATC Nzelo, mwana papa Nzelo. ATC Nzelo. Nzelo, mwana papa Nzelo. Ok, merci beaucoup à mes chers abonnés, mes chers internautes. Hein, tozana Francis, bana ne ba okotele kaka po epe ntango azali na groupe Sans Souci, abundaki, akoti na Vita Vie, en tout cas abundaki, azalaki soda moko. Hey, ne touchez pas notre papa Omar Kabongo, tonton moko swag. Mais lelo ye mpe asali oyo ayeba ne foka baprotege ye, hein. Foka bakotelo, hein. Bon, ata en fait- makambo eza mabe, baomela non. Non, baloba makambo eza réel, hein. Baloba makambo eza réel. Deuxième film, hein. Oui, deuxième film déjà d'ici déjà lobi, déjà premier épisode de Roleka, déjà d'ici déjà mercredi. Deuxième film déjà tobandaka, on peut déjà tosilisi yango. Bon, ebanda déjà oleka déjà kala te, ezoleka mpe déjà, tolekaka mpe. Oza mpe sûr ke okatana te, omwana mwa neti Français okatana nde akozonga na Vita Vie? Ah. Nde naomonela. Oza sûr? Nga akosaka te. Te. Nde naomonela Francis lobi akozonga na vita vie. Président Omari soki aye komema rigueur te, eza mwana soki aboti amoni mapapu aomeka kopumbwa akwei apumbwi akwei seki bazala nano ekoli te. Lobi ozonga vita vie te. Bon. Kobebisa no makasi te oyo eza TV. Fatou, omoni Chaka Nzambe liboso. Omoni te, omoni nakoloba na vie faut oza déterminé. Détermination eza oui, Ah oui. Mais temps topesaka temps te. Eza likambo mosusu soki temps ekoki ekoki, mais soki ekoki toka kaka oh faut oza déterminé. Non, papa Détermination nanga- esimbaka par rapport mpe à temps en France. Mais papa nanga Omar ntango alongwe groupe Sans Souci d'Afrique, ntango asali groupe Vita Vie, bato bando bale est-ce okoka, est-ce osala, parce que andoni osala groupe te, mais lelo afandi groupe ezo existe. Te, eza temps ekokaki ti. Nga mpe soki oza temps ekoki na se presque mpo olobi temps, omoni temps na nga mpe temps ya Français na mayele ezalaka. Donc ozalaka kaka moke moke, Français asali boye, moke moke Français azongisi boye, lelo Français asali groupe. Omoni mwana mayele, même na kati ya école totanga mwana mayele bayebaki batiaki ka avant. Eloko nde esalaki batia mwana mayele ka, pourquoi? Pourquoi? Parce que c'est l'intelligence d'abord. Francis Lumbala qui cette groupe Vita Vie eyebi bien que c'est un soldat, bayebi même Omar Kabongo, mon père, place azali ayebi ki wana soldat. Na bafilme nosalaki mpe intervention ya baacteur mosusu na baactrice mosusu? Oui, na film na nga oyo etoleka ya film ya liboso, nabengisaki Mama Loso. Mama Loso ayaki aintervenir na film na Okipaki nga. mama bien? Très très bien, très très bien, osakana te. Taka wana mama nauti ne groupe, nauti ne vraiment groupe Sans Souci, donc nakipaki na mama. Mama Loso ayaki, Chikosa ayaki, ba Orange bayaki, Lava ayaki, donc osenti ke bato ba ambulance ayaki, bato bayaki vraiment ebele. Ambulance il faut eya kaka ka eza grave. Eh, ambulance ye fallait oya kaka parce que cas eza très grave. Non, ka eza nango grave te. Bainvité bazalaki ka wana? Oui, bainvité bazalaki vraiment wana mpo bana mpe basangani na bango quoi, donc bainvité vraiment bazalaki wana. Ok, merci beaucoup. Et là, j'étais avec Francis Lumbala, charge à Rando, hein, qui c'est président ya groupe na ye moko, Futur. Notre futur, hein, pour nous aussi. Oui, notre futur, lobi na biso. Non, lobi na biso, hein. Ah, lobi na biso. Et le groupe Notre Futur, dans na lingala, lobi na biso. Toza ne na plateau aboyoki parcours na ye et lelo a finir kozala na groupe na ye moko, président ya groupe na ye moko, azogérer makambo na ye moko. Alobi relation na bamasa tout eza c'est bon, relation na papa Omar Kabongo eza c'est bon, amanke te, afingi mpe mutu te mpo ye adémarra na ye bato, mais lelo je n'ai pas compris, adémarre bato te et voilà. Oyebi ntango olobi bongo, nazongi bango na bozo bapetit mwa tosala. Asali nani wana? Na nabosani te vraiment, na présenté ba mes sincères condoléances na famille biologique ya mama na biso Chako oyo atiki biso mpona azwa mama. Mama vraiment amemanga na groupe Sans Souci d'Afrique, na joine vraiment trop na groupe Sans Souci d'Afrique, paix à son âme. Vraiment na présenté ba condoléances na nga na toute la famille, na famille artistique mobimba, na baartiste et tout. Vraiment biso nyonso tolela vraiment mama Chako. Mais chose eloko epesi nga mwa mpasi, bapetit baye sika, bapetit baza mwa petit moko ameki osakana na mama Epela, vraiment esala nga mwa bien te. Petit moko azalaki na groupe mpasi toutaki na groupe Sans Souci d'Afrique, esala nga mwa bien te, mais petit vie eza molai. Amanke mama Epela. Amanke vraiment mama Epela. Oyebi ke ase permettre asimbi ntina mama Epela na nzoto, vraiment eloko wana esali nga vraiment bien te. Mais mabe. Donc soki naboti nga moko eloko yo totuna nga ngo, me nga mo naboti branche wana olobango parce que eswi nga. Mama Epela aza mama oyo baa bamama nde tozwa lelo, bamama Chako baa bamama nde mpe tozwa mama Epela baa bamama. Alors ntango mwana moko ya moke akomi na niveau manke ya Epela, seke eza mabe. Azalaka na groupe Sans Souci? Oui, mwana yango aza ti lelo, mwana yango aza ti lelo. Nayebi te so oyebi mwana yango. Mais groupe Sans Souci eza groupe oyo ezala na éducation, motu moko akose. Non, groupe ezalaki nango na éducation ntango ye mo papa azalaki. Donc éducation ezalaka souci na groupe Sans Souci? Te, éducation eza te, naobeta te, éducation eza te. Babaka on donne ce qu'on a, hein. Fatou, papa apesaka oyo aza na yango. Omona lelo bato ntango bamona Francis Lumbala Kiset, baotala François oloba, bacomprendre que non, ah, il a été bien formé et bien encadré chez Omar Kabongo. C'est-à-dire Omar Kabongo, il n'a jamais permis en aucun jour. Yo ozwi formation no na groupe Vita Vie ou bien na groupe Sans Souci? Formation yo ozwi. Mais na groupe Sans Souci, ndakadanga mpe Omar Kabongo azalaki kuna na kati kuna, non? Mais président Il était mon cordon, ano coordonné ngai, ano cardé na groupe Sans Souci. Mais moto bando opesa mpe ya formation mingi ezalaki Pierrot Ndombasi, que je salue en passant, na Doudou Supu. Mbote. Chef Doudou Supu. Ouais, akoma président, hein. Collègue Doudou Supu. Sali, place azali aza président. Te, bango nde babanda oforme. Oui, bapesaka mpe formation ya bien. Omar epe azalaka na kati ya no coordonné tout. Yo nalobi Omar azalaki cordon. Omar abanda kopesa rep te. Moto abanda kopesa rep, Dudu Supu na Pierrot Ndombasi. Kasi ta bapesa rep soki bango nde baopesa formation. Mais moto azali likolo na bango akoki mpe kokata abi te place oyo asala boye eza na ezalaki Omari. Totia na place na ye, ezalaki vraiment Omari Kabongo. Obanga noka. Te, alakisanga impolitesse te, mais na comprendre te na ndako na biso wana nde papa abongisa na bana na ye. Mais mama Epela, mama chaque mama Epela bakomanke te, mpe bato batali mpe. Mais oui, bango bazalaki wana, batali, batali eloko bamankeli mama Epela. Se na expliquer moso ondima te. Et c'est passaki na répétition? Non, et c'est passé epai ya mama Chako, na matanga ya mama Chako. Oh. Taka place oyo moto akomanke mama Epela na place ya matanga ya mama Chako, vraiment moi je n'ai pas aimé. Alors nabendi yo matoi, leki, nabendi yo matoi, nabendi vraiment matoi. Place ozali, yebaki monde art bazalaka nango trop pressé te. Il faut koyeba bamikolo bazali. Ntango oyeba oreconnaître bamikolo, bamama, bapapa, ozala béni, ozala vraiment béni. Alors tika impolitesse, eza mabe. Atika même politesse inutile. Otanga bakombo, natika même politesse. Otanga kombo ne ya te. Non, non, si atangi kombo, en fait, ah non, leki, si atangi so kombo na omonaka yaya wana. Mabe. Mabe. Mais yo oyebi ye quand même, ndoko otanga koko, yo oyebi ye kosala ma wana yebisanga na nsima caméra kasi. Te, yo nde oyebi, oyebi. Omoi teke moto ozo informe nga. Non, non, oh, ya solo. Oinforme nga, nayebi yango te. Napesa baréférence te, peut-être okoyeba ye. Pesa baréférence ande. Petit mo azala mokala na kati ya groupe wana, oyebi ye. Taka na groupe Sans Souci, moto abengaka mokala, azala mokala, aza na ye mo oyeba raisonner na groupe Sans Souci nango azala. Azala mokala. Mais aza mokala. Asaleli opeki mokala. Oh. Na groupe Sans Souci oza besoin mwasi, so oluki ye, bakozwi mwasi. Mais je vous assure, non. Mwana nazala mokala responsable bongo, aza na mwasi na bana, autaka kutu kobala. Mais eza mosala, kasi alelanaki mokala ti ye. Atikala osalelanga commission te, aseki asalela yo. Ye asala commission te. Nange naloba ya yo, me nalobi ka te po tano na plateau. Asalelanga commission te. Asala na yo commission. Azalaki mpe pure, nga tosololaka kitoko makasi. Ah bon, mais asaleli bato ebele ba commission. Bazwa mpe makambo. Oui, oh, lelo vice président na bango na asala ye commission, ye te. Ye moto asalela vice président commission? Oh, mais vice président groupe Sans Souci d'Afrique, ye moto aza commission na ye, a commissionnaire na ye. Ya basi? Ya basi te, sembi ya basi mosu na babebisa réputation na ye. Bandako be ya mituka? Te, ya mwasi ne ya ndako, ya madame na ye ya ndako. Ye kuta abeta makasi, asola bien. Ya solo? Mais je vous assure, non, yo ndomona te, petit wana nde ozanga barole te. Groupe Sans Souci, rôle eza kaka koyeba mosala. Nga natikala ozanga rôle na groupe Sans Souci te par rapport ya savoir faire na nga. Biso sikoyo tozwaka barole parce que tozalaka makasi to basoldat, yango tozwaka barole. To nakota groupe Sans Souci, nakuta tout le monde était là. Nakuta bapierrot Ndombas bazalaka wana, je lui sali place azali, Pierrot Ndombas. Nakuta baserge Luyeye, bagingombe, nakuta ba, en fait nakuta bato ebele, baomari Kabongo, nakuta ma mibali na kati ya groupe Sans Souci d'Afrique. Alors ntango baotemisa Francis aojoue na kati ya bato wana, c'est que naka soda. Mais alors petit wana travail, ana travail ta, petit wana ayebi travail te. Mais so otali bando olandisa landisa barole, pourquoi? Parce que batali kaka boulot na ye, otasa trahir ye, boulot ebeba banini. Ape na raison ya moko, parce que baguerrier mpe ya bato babeta libala na groupe Sans Souci bayebani, basi mpe comme mibali. Mais aloko azaka pur petit, faut bafacilité petit, mabe mpe ta te. Babendende matoi, petit amanke, asaleli wa mabe, aza na respect mpo babende matoi, babende ma matoi, petit babende matoi. Eza te soki babengaka ye capitaine, capitaine eza ya bango. Capitaine ya équipe. Soki babengaka capitaine, eza capitaine na bango. Aza capitaine te, kasi courage ya kobonga, kobengela bato basi na soki oza besoin mobali, babenga, alukeli mobali. Soki oza besoin mwasi, alukeli mwasi. Courage, mosani yango wana. C'est qu'il faut na vérifier. Avérifie te, eza ya solo. Nga na confirme oyo mosala petit wana, yango wana. Mosala vraiment ya petit wana yango. Mambanga yango oyo là, merci. Toza toujours na président, tokomi kokende maleme maleme na koshite par rapport ya émission na biso ya mokolo ya lelo. Mambango yango tolobaka na oloba après. Il faut respect ezala na bakulutu. Respect ezala quelque soit moto aza ndenge nini. Neti nga nasepela na Queen Mada, je attends, je j'en profite ya kopesa Queen Mada ba bisous. Via tosololaka na ye quelque soit ndenge nini, il faut kaka napesa vie ya respect. Il faut mpe kaka napesa mama alinga respect. Bato tozala na bango na Congo, Papa Chabani Record que je salue en passant. Il faut kaka napesa ya Frede Mbali Osombo respect quelque soit ndenge nini. Donc nakobanda komanke te, eza kitoko te, esalinga mpasi Francis, esalinga vraiment mabe makasi. Petit frère na biso jamais akomanke mama Epela, quelque soit moto aza na position nini, tu ne peux pas le faire. Il faut toujours respect ezala, hein, koyebaki aza mokolo na bulo, aza lisusu mokolo, aza mama, aza na bana. Donc eza kitoko te vraiment makasi na matanga en plus ya mama Chako lisusu kosala babilo ya bongo eza malamu te. Biso bacomédien toyebaka korespecte bawa, biso moko tomirespectaka te. Koma so moto akufi o tozangi boye, tozangi boye, biso moko nanu respect eza te, hein? Eza vraiment kitoko te na frère na biso. Baoyebisanga nkombo no après et puis naza na kocite yango, na kocite so bayebisinga nkombo na yo. Oyebi déjà, ozokoya nde kocite. Ne voilà sa confirmation checking. Donc voilà. Oyebi vraiment. Voilà, là, nous sommes en train de chuter tout doucement, tout doucement avec Francis Lumbala. Nalingaki nabosana, ça pourtant dire merci à l'honorable Alain Dele, le charismatique, pourquoi pas Fallon Bito de la Suprême, hein, ndeko na ngai ya kala. Donc voilà, présent. Tokomi kochite, okoloba nini? Numéro ya contact, lieu de répétition, bacondition eza nini, otie combien mpona droit d'entrée, teni makambo tout, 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 c'est comment? Ouais, vraiment, groupe Notre Futur, pour le moment, tokangi na porte. Oh. Biso torecrute nano te. Bato batondi. Bato baleki ebele, Fatu. Ah, Francis. Fatu, nayebi soki bato baya ebele, nakoki te. Nayebi soki bato baza ebele, osakana te. Pour le moment, groupe Notre Futur torecrute te, ma torépété deux places. Ah, to en équipe A, en équipe B, hein. Eh. Ah, Francis Lumbala kisi tayi makasi ya. To en équipe A, en équipe B. Équipe A torépété na bango na Kinkole. Toza ya Kinkole na bar Ngwasa 2 epa Fumu Géri. Na présente mpe su ba mes condoléances na ngai na Fumu Géri, auti operdre mwasi na ye. Place na répétaka vraiment, Fumu Géri, vraiment, torépétaka na Ngwasa 2 na Kinkole wana, torépétaka kuna mardi, jeudi. Et puis groupe B torépétaka chaque vendredi na Matete. Ah, bah charge, hein? Torépétaka na Matete. Taka na charge ebele, taka na degré bato bayebi soki esanga na continue recruter ti wapi. Na stoppe no recrutement, va torecrute ntan na besoin na biso ya kope produire biso baconseil, baremarque, toboya yango te. Ya soutenir groupe Notre Futur, akobenga biso, numéro ezali 089 8639, ou soit azwi biso na WhatsApp na 081 83 30 588. Donc 081 83 30 588. Soki mobengi, okozwa biso vraiment, okozwa bureau mobimba ya groupe Notre Futur. Vraiment, nabosani vraiment te Inès Bayende, babi la fille de Grâce, hein, Fatou? Oui. Inès Bayende, la fille de Grâce na Suisse, babi na poto ezaka na mwa mwasi moko babengaki la fille de Grâce. Mwasi ya ngolu. Mwasi ya ngolu, en plus mama mapasa. Vraiment. Inès Bayende, la fille de Grâce, makambo yango oyo. Inès Bayende, obaki eton Francis Lumbala, groupe ezala boye, makambo yango oyo. Inès, donc tozelaka yo, makambo yango oyo. Donc groupe vraiment yango, Inès Bayende, sala ndo banda kosala tant tozalaki na kokisi yo mo oyebi, sala vraiment ndo banda kosala groupe no vraiment yango oyo. Hein, la fille de Grâce, balobi ndeko na na Bayende, hein, famille Bayende mobimba na bango, taka famille mobimba na poto. Vraiment. Ba famille mobimba bana bana poto. Famille ya ngolu. Hein, famille ya ngolu, donc famille Bayende mobimba, hein. Napesi bino mbota trop moyo, bango moyo, baba moyo. Ines Bayende vraiment mbota trop. Nabosani te Nasi Tseba, Nasi Tseba, babi Nasi Tseba mama mapasa, motema Dominique Kalala. Vraiment groupe na yo notre futur yango sans oublier babengaka ye ye babengaka ye Mamadou ya Aricho ya mwasi. Plamedi Tumba, Plendi Tumba babi ye mwana napesa tala te. Donc ye vraiment nde naoloba no kaka boye soki osisi émission lemso bakotielanga carburant kuna ya ba 7 litres, ba 10 litres, ba 15 litres. Vraiment. Ah, ye vraiment nde aza wana donc ye vraiment abengaki Mamadou Aricho ya mwasi. Vraiment. Plamedi Tumba place ozali. Mutu na ye. Ouais, place mama aza napesi ye mbota trop. Dorcas Misenga napesi ye mbota trop. Nabosani te balobi pasteur nabosani te balobi pasteur Tony Balenda, mon papa bien, mon papa babi wana papa na nga molimo. Pasteur Tony Balenda wana ma babi église la profondeur. Ye nde moto asimbi vraiment groupe notre futur. Nabosani te prophète Moïse Pombia. Ye na kobosana vraiment te. Ozalaka mpe nzinga-nzinga basala na Nzambe. Mais taka komona groupe notre futur. Donc lobi na biso. Donc moto ayebaka lobi eza Nzambe. C'est qu'il faut nga naza encadré par basala Nzambe. Oza vraiment chrétien. Hein? Oui, naza chrétien. Na vraiment chrétien, Croyant, babi, vraiment. Croyant de l'église la profondeur. Donc, ondimela Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Nandimela vraiment osaka na kutu te. Babatizanga vana kati ya mai, bakindisanga mondimeli ye nandimi. Donc nga vraiment Yesu afanda na kati oyo parce que groupe nanga sans Yesu ma plein. Donc Yesu vraiment fanda vraiment bato baza besoin de soutenir groupe notre futur. Numéro yango wana eza affiché. Plutôt je m'excuse, numéro yango wana napesi 081 83 30 588, numéro ya WhatsApp yango wana. Groupe na bino yango oyo nazobeta masete na bi Ines Bayende. Ye ma nakotika mata bi Ines Bayende, la fille de grâce. Et nabosani te babi Fonde Kabeya, coffre fort à Suisse. Bi Fonde Kabeya, Fonde Kabeya ye tokobosana Yo mingi mingi ka poto, hein? Mingi mingi ka poto. Vraiment. Mingi mingi vraiment ka poto. Babi poto yango nde makambo. Tant ba Ines Bayende baza kuna basala makambo, pourquoi pas biso na kina tosala makambo te. Vraiment la fille de grâce, groupe na yango oyo la fille de grâce vraiment nazo insister trop babi yonde. Mama pasa Bayende balobi yonde balobi notre futur eza ya yo. Donc Francis Lumbala Kiset atikeli yo makambo yo mo cadre kaka groupe yango. Cadre yango kaka. Ok, merci beaucoup Francis Lumbala biatiki groupe na ye o encadre yango kaka. Donc voilà. Bon encadrer les groupes, pardon, liste ya Francine eza molai makasi nakangi ata moko te nakangi nga mama mapasa. Inès Bayende. Inès Bayende, maman mapasa, mère double, la fille de grâce, hein. La fille de grâce. Moi si Angolu. Bon encadrer les groupes et ça la bien makasi. Et là je suis avec notre frère. Mot de la fin na yo. Bon, merci mingi na ba fan tout ya ATC Nzelo. Nazalaki mwa moke na malade pour le moment nazongi na média. Napesi mbote na mama Ange Lukiana Congo Star, mama Ange Lukiana Congo Star botika ATC te toujours aza wana. Américain nabosani te directeur Anaclé na Bra Congo, directeur ya distribution ya masolo nyonso etali masanga oyo tobayaka na kini quoi. Na ndenge ya Bra Congo directeur Anaclé aza wana boyika, je vous salue de loin. Napesi pe mbote na mama Lydie Malongi na INPP ADG Tikuya charge na INPP mwana oyo yo aza toujours wana na maboko na bino po makambo esalama. Honorable Billy Kikuni, je vous salue. Makambo ezali biso yo toza. C'est ça, merci vraiment. Toyebi nabosani nabosani moi deux personnes moi, excusez-moi moke. Nabosani masa nanga wana mama masa nanga Super Ken. Ah babi Super Ken motema mama afi. Ah babi Super Ken diable na baki mi diable. Wana mama mon ami intime. Ah nabosani vraiment ete nabosanaki ete nakoki mpe kobosana ete Super Ken. Super Ken vraiment bambota to place ozali Kadi Muzela babi Bled Bola. Babi Bled place oza vraiment kuna balobi babi Turquie kaka talaka yo kuna na Turquie vraiment nabosani te Blanchard Lokala. Blanchard Lokala balobi balobi babi France eyinda Blanchard Lokala kuna na France yo na yo babi vraiment Blanchard Lokala aza wana babengaki noko. Blanchard Lokala babengaki noko. Nabosani lisusu te moto moko nakobosana ye te. Fatou. Nakobosana te na bato nyonso tu. Vraiment napesi lisusu mbota makasi azali na Kin awa. Ye vraiment azali na Kin awa et puis nayebi ke aotala émission. Papa mwana na oyo apesi yo mbote ebele Omar Kabongo. Wana papa na nga. Naosala fierté na yo papa, o mwana na yo Omar Kabongo, mwana na yo Francis Lumbala. Donc naosala vraiment fierté ya groupe Vita Vie. Yo moza papa na nga, mbota trop place ozali. Vraiment napesi ba mbota trop, makambo ebele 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 ya malamu elanda groupe Vita Vie. Oyo vraiment place nazalaki, vraiment pambola vraiment bana na yo, bakoko no bango yo papa. Hein, papa tia loboka bakoko na bake liboso. Pambola bana na yo, groupe Notre Futur eza ya mwana na yo Francis Lumbala Kiset. Oyo moko ndo benge soda, yo moko oyebi. Vraiment nabosani lisusu moto moko na ngai nabosana. Nakobosana ye te. Babi Fabrice Afata na États-Unis. Yaya ya Jojo Afata. Fabrice Afata. Vraiment napesi yo mbote trop place ozali, babi ekwenda futuka nde eloko pamba. Baza ebele nga vraiment ba États-Unis kaka mikili. Donc Omar Kabongo asalanga grâce moko boye. Donc apesanga facilité moko na vie kaka bato ya poto. Yango fona azalaka reconnaissant papa. Papa vraiment place oza mbota to. Ok, merci beaucoup Francis, merci beaucoup na papa Omar Kabongo. Francis azo reconnaître à 5 kaba merci, mais ceux qui pe lobi à Yesu so yamba kaka. Ya na nga makambo. Oui, là je suis avec notre trésorier. Moto asimbi mbongo yo hein. Ekotaka pe hein. Ekotaka. Na répétition qu'est-ce que tu Bon, napesi bafani na nga tu oyo balingaka diamant, napesi bango mbote trop. Napesi papa na nga Constant Dinda, napesi bandeko na nga tu famille Dinda, napesi bango mbote, Sarah Dinda, Roger Dinda, Daniel Dinda, donc baza ebele, napesi bango bambote trop, nalinga bango ya trop. Ok, merci beaucoup et mes chers abonnés, mes chers internautes. Et là, j'étais avec le président Francis Lumbala, qui c'est qui j'ai dit merci na bato nyonso oyo basabona na baono basabone te, bosabone, bosabone massivement esa kitoko makasi. Et là, je dis bah, bon séjour na Thierry Bompeya, les véritables Américains, hein? Bah, bon séjour na na kati ya Kine, pourquoi pas mopanzi nazomona commandant Bruno Kazingufu. Sécurité toujours ezala makasi pona boss Thierry Bompeya. Ba gros bisous na ba nounou na biso, vraiment ba bon séjour na Kin. Nzambe abatela bino par rapport ya ba Covid-19. Et là, nécessaire condoléances na famille mobimba ya mama Chako. Et moi, souvent je l'appelais Jackie Mineur parce qu'atikala konuna te, azalaka toujours na coupe ma change yango ka ba teinture. Vraiment Jackie Mineur, ça fait trop mal ntango baninga mibale misato tolali na ntongo boye, tozolongwaka longwaka moko moko. Nous sommes là toujours na tenue noir noir, tozolela mama Jackie Mineur, mama Chako, mama Chako. Vraiment azalaki mineur mpo na nga parce que nga bandomonaka souriante à tout moment, play à tout moment, asekaka kaka, abeti kupu na ye, atie boye, atie boye. Vraiment biso bachrétien tolelaka lokola bato nyonso te. Je dis toujours gloire à toi, l'agneau immolé, le créateur des hommes et le maître de tous les esprits, le Dieu tout-puissant. Topesi yo merci mpona départ ya mama na biso. Nabosani mwa moke, groupe torépétaka chaque mardi de 8h à 13h30 na jeudi de 8h à 13h30. Torépétaka na Ngwasa 2, c'est-à-dire moto nyonso to azoya, azwi Pascal, eza ozwi Bitabe, eza ozwi Kingasano, okiti, ozwi wabela Kinkole. So ozwi Kinkole, okiti na virage. Donc soki tika na virage, donc eza à 15 mètres na place oyo torépétaka. Donc ntango okita na virage, otibala soki Ngwasa 2. Donc soki bika Ngwasa 2 epa Fumu Géri, sauf mo ye wana, torépétaka wana chaque mardi na jeudi. Todiffusaka pièce na biso chaque mercredi na 18h juste na Top Movie. Rediffusion eza samedi na 10h na Top Movie. Vraiment bolanda vraiment pièce na bino oyo ezoya, Mosakoli Nyota. Babi nabombeli bino pièce biloko makasi eya Fatu. Nabi va Mosakoli Nyota eza mama na pièce osakana te. Ya solo. Donc mama na pièce, donc sotali pièce wana te. Donc Francis te, nayebi te vraiment. Inès Bayende, pièce oyo vraiment, Inès Bayende balobi la fille de grâce, pièce oyo soki otali yango lisusu. Plamedi Tumba balobi bino nde makambo. Ok, merci beaucoup Plamedi Tumba, babi bino nde makambo. Pièce vraiment, prophétesse Nyota, Mosakoli Nyota, Mosakoli Nyota. Bosabone kaka na chaîne na biso oyo, bokomona mpe pièce wana vraiment epesa makambo. Merci beaucoup et quant à moi, Fatou, je vous dis ciao et à la prochaine.